émission mercredi en ligne. Nengwa qui met ça. Ah. Émission mercredi en ligne. Nengwa qui met ça. Émission mercredi en ligne, Nengwa qui met ça. Ah. Émission mercredi en ligne, Nengwa qui met ça. Mbote bandeko balandi, mbote babonye na biso nyonso ya KBA 909 TV sur mercredi en lune, émission bo mesana kolanda tango iso balobi bongo. Benga papa, benga maman, aïe, pourquoi pas obenga ndeko azan zinga zinga na opambate. Yalelo eza ya sikate kasi omo meson lo lenge to mesana kokumbe la bino masolo ya mboto banda kinzonzi na singi na bino bo sabone. Boko ma bo benga, nini oya sika, nengwa ki mesa, aeli bino na mokolo mwa lona lobi ete na zaka. Kawana natine ya kokundola anto ko bimisa mabomba mi bisika o wapi mayeko simba te bozwa lobi ko pe kimia yelelo nazongeli bion lisusu lobi moko ya bay oyo atelemi natina ya kobikisa loposo boindo na ba domaine nyoso etali santé spirituelle nani wana tout moi kozi kamalandwa invité na biso ya moko na lelo yende tokoyeba na kofongola mayenini oyo esimba katina banzo tuna biso pe babokono oyo ekotungisa biso benga nde kwaza pembeni na yo benga voisin benga voisine yebisa ete bokono na ye ezwi lobiko yenge tout moi kozi matondo mingi ya yakimesa matondo tout moi kozi boni ba santé pe misale ko kendilo lenge ni na etumba etumba lobiko bayindo iso kende kana Malembe kaka. Ngomba batambusa ngo kula kamera yo. Ngomba batambusa ngo kula muselekte te. Oko kate makambe bele. Foza la patient. Osala nzambe nyos na mokidi. Anyo kwa makanano. Sema onyo kwa mande simu zaraka. Kimena kati tumba. Kimi akati ya etumba tu mwakozi lelo. Bana ya mboka batinde kibi soto zunga ipai na binyo balobi ete binyo nde mikolo boko fungula. Mabomba mina moko tope mi bale ya babokono otoko. Ye bana kolimbo la bandi oko bako landa biso pe kopesa bango biyano elongo na binyo na bosolo. Batinde kibi so antine ya kosola na binyo balobi totu na tu mwakozi kamalando. Eske batre takape bokono ya diabete wana ya liboso. Toko kende na yango malembe malembe yami bale tu mwa kozi kamalandwa atretrape bokondo ya hemoroïde wana nde mai otoko limwela bandeko elongo na bino tu mwa kozi lolenge nini diabete eyaka na kati ya nzoto ya moto malobonga mbwa bino patondo mingi mutuna kitoko diabete isala ba 4 to mi bale diabète mon chouchou et sa famille tata na bino maman na bino tonoko na bino to maman kulu na bino abela yango bino pe ba descendant na ye oza capable ya kobela diabète diabète mon chouchou pe komi kuya par rapport ya bilei Jolia, c'est tout bah vivre fait bah produit formol. À ta bandoune là, et comment on peut s'habiller sur le diabète? Par rapport, il y a un grain. Ming ma belle si est si. Sur ma belle à Kinshasa. Bilo que Jolia Mingi, bah alors on a pas produit chimique. Par exemple, Ndunda vitesse. Ndunda, na principe ndunda, on a na principe un mois. Bite ou te komona ko. Principe beaucoup la bite ou te kozana. Et ça na un mois.
2 semaines ya pépinière na ye au kabolier 2 semaines ya bokoli 4 semaines au liendunda sikoyo mundela sali produit chimique na ye oza 2 semaines ya pamba 2 semaines ya obwaki produit chimique 2 semaines obuki sikoyo no 2 semaines wana ekoki ndunda wana tuzolia ye po akoli na kisi eske kisi wana tanto lamba kaye na nzuto na biso kojue nini nde omoni amemeli biso batansyon na kala po mona mota beli tansyon eza pasi men na ba age avanse mota ko beli atansyon men lelo na ba age na ba se ya ba di mwana 10 ans a beli tansyon mwana na kena centre ya ba maser na kuti na bana 10 ans 11 ans diabétique soso akobeta pe une année pour akola mais soso akomoko kola na 2 semaines 3 semaines soso akoli yango ezo kota biso na ba na ba diabète mais ba diabète oza diabète familial oza na kata famille ezape ya moni traitement diabète eza na ba sensé belé to traiter la diabète tout mo kota traiter la diabète na traiter diabète eza la famille esili eza la glioka kolia esili alors tout mo kota lingi to yeba ba septembre ya diabète to pe ba sin oyo la kisaka ite moto oyo azali na bokono ya diabète ezali nini malobonga mbwapi matono mingi tout mo kota biso na traitement traditionnel tout ça na machine et tout auto d'apitaka mutu to yeba to ya sucre na ye tout ça na route mais no glucomètre ezalaka ke boyo baka yango lo lenge nyoto bon le rôle la biso dans ça bon ça docteur dans ça docteur tant maladie ayé na koyeba kuti yote mto ko baranga za diabétique ngamoko na koti sayo kostali labo ya molimo na koti so na molimo to prophétie tant prophétie a kozwa alobi osana diabète deuxième étape ce qu'on gagne en consolant là yo ba symptôme li boso ce qu'on a que na ba symptôme ko suba mingi pesa diabète kati mo suso même pas par jour suba tam 5 fois il y a diabète to 6 fois il y a diabète mo suta mo suza ndenge nzu na yesengaka ese ko sala diabète mingi za sida on suppose ça c'est la diarrhée mingi tamso c'est hémorragie tant on a tali na ko tout na yo mituna na nga mituna na tout na yo usuba ka mingi oui na suba ka mingi na tali santom est-ce que soyi non na monoko so pa non soyi akobwa ka soyi na tali mesure soyi ya bwaki na yo comprendre déjà oyo aza na problème ya diabète po mutu oyo aza na diabète soyi ne na munoko za sumingi te soki diabète emati oyo deja ekomi na ba soyi ya par exemple aza na diabète te mutu diabète akobwaka soyi ya makasi te mutu oyo diabète eza élevé ekomi deja na ba 250-300 soyi na ye kiti soki apata soyi na koyeba deja tango bwaki soyi nayebi deja moto obwaki soyi oyo kadia soyi oyo soyi eza sike ndenge ozala ba 400 soki po oke na ba hôpital apata soyi kaka na oyeba deja soyi tango obwaki soyi nayebi deja soyi oyo moto abwaki soyi oyoi soki abwaki tango abwaki ebimi na comprendre oyo deja ekomi ya likolo eleki ya ba 400 kelke nayebi deuxième mutuna na kotuna maladi ntango nayambi maladi sika na koyeba mpo nayeba nano avaoyapa na nga owuti wapi
Maliboso Oyo Emati Nanu na su traitement mundelete. Nanu su traitement mundelete, ok. Na koti na ki. Mais ce que l'obi nanga na zwa ki dja kisa mundele. Bande konanga ba diabétique boyoka. Muntu oyo abana dja kisa mundele to ba insuline. Tango zwa ngo deja. Soko ke ok epai ya tradi moko boyito docteur mo traditionnel. Oye bise e verite na zwa katonga. Muntu azwa katonga. Ata kisi na ye kisi oyo. Eza ya makasa za nango. Soka kotseka na kisi oza bololo na kati. Sika muntu na fwe mata. Soka zayaki na desan fwe mata mamona ba 5 sa 6. Seke batu ya diabete ba linga kaba kisi ya bololo te tulo. Muntu azwi tonga ya insuline. Muntu wana. Avant abanda komela kisi ya bololo ono su kisi ya bololo eza bololo esengeli nanu kwala kosokola ena no siline po siline eza kalma o eza lola tranquilizant ya diabete mais esi sera diabete te mais soki ameli omeli ka kisi ya bololo ekobanda komatso ba sikre pa mapamba yango moni ntuma kozi ya bana kana nuko soko la nuno diabete na buluku tuka ya pamba buluku tube baoba na si baoba na sali mélange nanga na bandi ko pesa yo baoba na buluku tu po na soko la ba sili nyonso oyo melaki oh. Maintenant on appelle yo baoba wana egui ko matso be sikre susu. Soko okati siline mbaya moko. Baoba nanga ego na kotinda yo zwaka siline soko zwaka ngo par jour par semaine 3 fois continue ko zwa yango. Ça même ta zo mela pe. Ozo mela kisi. Soko to moni tango sangisi soko to moni sika e comme stable e comme na ba 100 quelque. To e ko ko mapena ba 90 to 120 e comme normal. Tant comme normal wana na baoba na siline otiki olani régime normal pendant 2 semaines totiki ozongi susunaye na salio checking comme ne baba mindele bangba lobaka okoti suba sasi ba sasu test susu bayeba 2 semaines ozongi susu sasu test na ngana tadi so Namoni ok. Pendant 3 mois, namoni ematite. Nazongi susu na baoba oyo kokota wana sans insuline ezate. Obani komela. Papa, totali. Ça va. Soki emati, tozongi susu na siline. Papa, tio komona, soto moni na tango zui baoba omeli totiki to sali sur repos na repos wana de kota la po nyoso eza la baoba bulukutu eza kaka lokola calme tango to kovana to tali to moni bon amatite nde na okotse na kika baoba na kiki sikoyo ya diabete kisa bololo oza bololo to bomi sikro wana na nzoto wana diabete sini. Diabete abu opia. Oui, na muntu na nazwa silini te, yemba na mwono kosi na ki. Ya kisi ya bololo. Ya bololo. Wana tubomi diabete malamoko. Matondo mingi bandeko balanzi na banza ete nga maumbo na bino na zaka kawana na tina ya kubimisi la bino mabomba mi bo tinde la nga babokono na bino na ba message boko ma babokono oye kotungisa bino pambate na zweli bino moto aza mie place pona kopesa bino lobiko na lombango yiso balobi nani wana tumwakozi kamalando alelo toko beta masolo ya bokono ya diabetes lolenge nini ye koma kana nzoto ya moto ba septum nini oyo emona na kasoki moto yango aza
azali na diabète lo lenge nini pa koki kobike la pe traitement na lo lenge nini ekota mulaka silongo na tumo kozi kamalandwa nde mayenyoso yango ekokende bobele malembe malembe tumo kozi kamalandwa tozongi na ngambo na bino toka kibino pe na ebande likolo ba ete diabète mosusu ezalaka ya famille to ebitwana ezalaka spirituellement to peka kana kibomo to traitement na bango ekozala lo lenge moko na bay oyo bazwa ki bansulu na ba diabète bazwa ki ngonzela bile ya koli ya to pe boko banda yango na losambo malobonga mbo papa oya ya diabète ya famille tuzana ni tuzana ba system moko o to salaka poto katani wana dans le système moko auto salaka pour nga traiter mutu na molimo na sala a part musuni bona traiter pe mutu na molimo na sala capable ya okata lien wana boza ba ebele ya bato boza bela ma maladie ta mutu ba famille na bino ba belaka funa yeba cause ni ko tsa maladie wana siko etika siko nga isiko na oyeba nina ko sala ta musu bo koisa ke mibeko moko bo ta musu maladie yango koko na bino moko sa isaka mutu maladie yango songe libino ta mususu ezana eloko moko bosalaki wana sotika li devoir na matunzo mingi tu moko zikamalandwa na banza ete bandeko wana esi bozwi deja biano na tina ya bokono ya diabete na ebete bisiko wapi zoma kibino bosepeli pe bozwi babiki bokomina lombango iso ha? Nimero ya tu moko zikamalandwa na tina ya kobenga pe ya kozwa bobiano oye kopesa mela na bokono na bino bisiko o wapi zomi bino libande ya mboka tope awa bokoma bobenga bokono ezwi lobiko tu moko zikamalandwa na deuxième position tozali na bokono ya hémorroïde tout mon cousin. Le lengeni hémorroïde ya kalanzoto ya moto malobonga mbwabino. Maton de mingi moto mwana mobali nyoso to mwasi tuzaka na hémorroïde. Ezaka ndakisa appendicite. Ndakisa mwana mwasi nyoso na mokila zana myomo. Eza biloko eza ba organe janza mbatango na zuta kuti. E koko developer koma. Hémorroïde et mon raï diwana mwana mobali no saka nango mais e yaka mingi mingi na makambe bele et mon raï ekoko ya nzala nzala obomaka vino mingi nzala mingi ndakisa nzala nzala pesa ba moko oyo isala ka muntu et mon raï ezoye na pété ya mibale na vie ya mutu mai mai eza important ata olie tongo tango la muki esengeli okota ka kira mai abosala nyoso il faut melaka mai po mai wana tango zokende okende kokota na ti azobwa kama ndambu esika seli ya mutu bomba benga lukutu esika seli ya mutu evandaka tangu mayi wana zokende aokende kolembisa seli wana po seli na yo kobima nango ebimaka na mantata mingi te po tangu azobima na mantata nde amemaka hémorroïde externe au mucho peso bimanga ya moni mutu nyoso mucho pe bimanga ye po ebima okomona nyeina ekokoma makasi wana tango koforse ebimisi makila abimi mucho pe bimi libanda komelaka mayi mingi fo komelaka mayi mingi na vi po mayi eza kola carburant ozo sala nzoto ya mutu ezala en forme ya mibale bilei kaka omonako bilei ezana nzoto mosusu elingaka madesu te nzoto mosusu elingaka pondu te nzoto mosusu elingaka kwanga te fo yeba nanu nzoto nanga elingaka nini elia nzoto nanga pe elingaka nini elia te biloko oyo epekisi nzoto na elia te soko olia yango ekomisaka yo na makambo ebele kolia yango pete omoni me hémorroïde eza maladi
Moutonnier sous la canango. Si la capesa pota. Pota, moi, si vous voyez, le lingue n'y a pas traité les gens. Batumi, si tout bande, quoi, babaka, babaka, biloko. Cosa, confiance, ma babaka, babaka, biloko. Parce que pour cher, ozo, bakawana, et saleni. Quand des dés, place, bakali, qui l'a mon pépé, mon cobo, y a infection, et y a qui wana. Et vous, quand ça, mon mingi, bakomi, nakati, ya sima na bango ekomi na bapota tango komi na bapota wana eza efe ya bitiatia hemorroïde eza eloko moko boye okomela kisi oyo yepe kokanga pota wana kisi ezali tuma kozi kamalando amatondo mingi bande ko balandi na banza ete emission eko sepelisa bino bay obo tondisa maki na pasi ya bokono kasi na ebete bisiko apezo mibino esi bozi ba numero natina ya kobenga tuma kozi kamalando meme hemorroïde wana azo mema pe na batata mabale ebele ekufi hemorroïde ekon soki pota wana ye munene ekondisaka ki mobali ya mobali mingi omoni ndenge na su ndenge ona za lakite peni na ngai ekomi kokonda eza hemorroïde meme hemorroïde wana ekomi saka mwana mobali bokasi ya botele miza sujete eza hemorroïde amemaka ba inconvenant ebele kansa ndoke zo lokayo eza hemorroïde ya mibale na bilei nini oyo ko Eko bate la biso na hemorroïde. Chaque mois, moto, nyoso, esengeli, ozwaka ata aptidi ya kolia, ata mbuma moko ya zeyi. Okoki kolia, dongo mobesu, olia yango. Okoki kozwa pe misidi kaka misidi, otuti yango, okamoni yango, omeli yango. Ezo protéger pour na hemorroïde. Matondo mingi tu mo kozi kamalando kasi mabomba miso oyo kolimboela biso na mokona elo na ngai moko na kokamo anzo kande tu mo azali na mayebele pa enye kasi tu mo kozi mingi na batutu kakayete ko ya hemorroïde na ye eza ya kati eza ya libanda te nini esale makato pe boye baka yango lolenge nini hemorroïde ya moto eza ya kati matondo mingi hemorroïde eza na kati to ye bandingi papa ba symptom Papa a symptômes parce que hemorroïde a pesa fièvre. Oui, hemorroïde a bouka kapé makolo. Pour quand ça pancite mais ça pancite hemorroïde. Hemorroïde a si ça ka mutu appétit a kolia. O munyo le ka muke otondi, ça pe hemorroïde. Hemorroïde a longola ka mutu nzala. Nzala za sute. O munyo to ko yeba papa ya ba symptômes, ya mi balé na échographie oyo biso a échographie ancestrale bwanya otanza mapesaka batu kati na batu ba échographie eka lelo ba minganga ya kala ba na échographie te bongo ba mama na biso o bazaka na zemi baba na oyeba ndenge ni wa kobota mwana mobali ibande ko yeba na peto oui ndenga za boy na yebi deja o zema mwana mobali o zema mwana mwasi misa modimo te na oyebi sa yo Isa Munganga. Tu es un Munganga. Bon, mais papa na biso oya kala ba minganga kala so tadika bo zemi oyo eza zemi ya mwana mobali oya mwana mwasi tango tadika zemi balobi oya kobota na difficulté nini la kisaka nga jusqu'à présent naza convaincu te na ngutu mokozi zemi ya mwana mwasi tango mwana mwasi naza na zemi zemi za ka songe e songe ya mwana mobali Zemi zalaka ilala zema mwana mwasi amatondo mingi bandeko balandia bisiko apezuma kibino ba mama ya zemi botala mabumu na bino air yango eza songe te za bulu tu mokozi yango ekataka te me ekokafi ekataka omona kokomela kapesi o sexe mwana mwasi
Mais au le bon mon mobile. Ah, bakuna bisi baye bako. Et o pesa ngando ye. O mona ko ko pesa ngando yi kutu mwana na nani po tega se yo bota mwana mobile. Wa bota mwana mwasi. O moni. Zemi oyo mwana mwasi oyo zemi de zemi za ko mwana za ko tenga ma. E ye bana. Zemi ko ma mo panti mo. Je suis un peu plus fort. Abana wokita omona koningana ya mwana ekoma awa na se akomukozo pote ba trompe vandi mwana vandi abanja wokita tangu mwana zeme kukisi 9 mois koningana mwana ekomi ko atake entre motolo katikata motolo omona motolo bimi makasi ndeko yeba mwana muto yakobota malamu mesuko moni mwa zeme kukisi wi mwa me mwana komi djabu ya minga ngabatinda na munga ngatindi yomba moko kende kokafi na mwana mwana saka likolo siko biyo bosala kanisi biso ni na niveau wana kindo ke nkolo nde nyinyi tumwa kozi na adresse tu sais ali tu na kisa ngoni pushera fufu. Nos chers téléspectateurs, ce n'est pas des aventures, mais réalité autour moi. À Colombie, la bisole n'est ni poussière à fufu. Et zongi ça moi na poésie à malamu. Namakasa kuanga. N'est ni tout moi. Beaucoup qu'on a biso. Makasa kuanga gaga. Folie à kuanga. Lia à kuanga na makasa. Oyo fongola na makasa. Tu qui du kasa moko. Oui makasa ne se met ni kasa. Ni kasa moko y kanga kuanga wana. Oti ko soli ya mozi akuta. Ewo, benga papa, benga mama, hein? Pourquoi papa benga bay? Oh, bazan zinga zinga na makambo. Oh yo, na ibieti tout moi. Toi kozonga ya sijon na biso hémorroïde. Pam bate bay. Oh, bazan na bokonye mo daesi basili keli. Nengwa kimesa kinabwa ki sijon na bino. Mais on est toujours là avec vous. Tout ma cause tozongi kaka na bokono ya hémorroïde. Traitement est pas na bino pesa makalolenge ni pam bate otanga na biso bas symptômes nango. Alors traitement zaila kalolenge ni. Et puis pendant combien de temps au moto akobika na bokono? Hémorroïde. 3 jours pesali, 2 jours pesali, 1 mois pesali. Par rapport à la gravement à maladie. Je suis battu 2 jours, 3 jours. Donc, je suis en train de me faire. Mais, par exemple, hémorroïde et mémie liopé dysenterie. Pendant 30 minutes, je suis en train de me faire. Fulu, leka dongo. 30 minutes sur hôtel. Hôtel va montre. 30 minutes, il y a 6 mois de soumania bien. Dongo, la xibi. Qui sont besoin à mon cona et le pona bokono ya hémorroïde? Pourquoi pas besoin de ça? Merci beaucoup na KBNF 99 TV pour la découverte. Oyo écossais la bien tout ma cause. En dehors, il y a dongo. Pona ba yo bako bikana yango na 1 mois. Qui s'est abonné à la pécaca ou à la topé le link? Faut que ce soit là. Faut benga, pas benga biso. Baya, baya na kumbi, na quartier 13, na avenue kumbi numéro 43, et si ka tout ma cause est yambaka chaque mardi, chaque vendredi. Et si ka tout un autre moment, docteur, pour tout le cas, moi et ya. Pour tout cabola anti église na hôpital à Molimo. Oui, c'est que tout après tout sombe la papa Kimbangu ici kato cabola centre traditionnel yango place on a sukoyo tout ça la tout faut tout la paix kibiso hôpital général ya kabea ya traditionnel yekuna tous les maladies et cosa OK ou église te moye ka traitement ou ka hôpital. Tout sort de maladie. Moi, tout ma cause de l'abord. Tout ça, maladie, nous sommes au mutabella. Oui, maladie, nous sommes.
Combien de personnes babiki déjà n'a beaucoup nous incité pas tout mon cause camalando ce qui n'a lobby nombre mais nazana ba na nazana ba mindele mi balé to misatu on abiki si asida moko moi n'attend pas combo zate mais nazana ba tout ce que lobby tout est là bango micro na libanda broyoka tout ça pena awa pena Congo puis des 7 au baza monsieur tu linga ko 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 funda docteur o ya so ke sida na bisté ka so biki ça ba épreuve parce que na ko changer qui si o ya funa dominer makila na yo pour ça malade ya makila et personne ko ta na makila tant funa changer yo qualité ya makila na to renforcer makila makila comme ma assassin Nanzila ya bakisi to pe ya molimo tout moko tika bande kone équation hein limbole la bango tout moko zi na si sa ngo po si deja mayi moko eyaka na sexe mibale sexe ya ki mobale ya mutu sida eza mayi moko oye vandaka na kati ya sexe ya bosumbi na nisi mayi wana siko tango to sala ngo bon kisi nango na yeko papa kimbango apesa ngo si base ai kisi nango ai kaka obolambe laka ye wana so boma infection wana mais moi to lo bango boizati vraiment reste à découvrir avec tout mon cosy kamalando et voilà c'est la fin de notre émission na ngambo masine ba ko bana biso te tokomi na suka tv zali ngonga tala poete ofuta nyongo ya miso na ebeti botele maki ebele mosu soyena bokono nene wa kimesa lobela bokono na ngai lobela paralysie o lobela avc o esi mangai kasi elongo na bino suki bokotinde la biso mituna na nzela ya kabea na so on of tv na numero eza toujours wana tokoyeba na kotuna epai ya moto oyo azali mieux placé nani wana tout mwa kozi kamalando bonyo kwa mia mingi boko bimalibanda ya mboka kasi balobi solution epesameli biso epai ya bangunza oyo batelemi na ntina ya kolongisa likambo ya tata kimbangu kwezitete pona kobenga kwezitete pona kokomela biso kwezitete pona koyebisa biso bokolo oyo ekotungisa bino pamba te ngai moumbu na bino na telema na ngwi na ntina ya kobimisela bino mabomba mitu mwa kozi tebeti maezali ya ebele pe bandeko bakotindela biso mituna pe babokono na bango na nzela ya singa na ntina ya ko tout na bino kasi loba ya suka te me o ekoklotire masolo ya mokona elopona bandeko bazana bosenga ya kozwa bino numero ya telephone pe adresse na bino liboso na bango matondo mingi numero ka oza na se ya ya ba television na bino bo benga wana o ya 73 na suka poso bo bengi 6 na suka ozi mutambumba wana kuna ko yebisa kwa makamba kamera matondo mingi na emission oyekuya tokolobela pesi base oyo eloko ebomi mabala mobali alingaka lisu te infection ya mabota
pour une infection. Il y a ma beauté. Et il y a ma cause. Maton Domingi, Bandeko, Balandi, hein, non. Très chers téléspectateurs de l'émission Mercredi en Lune sur KBA 909 TV. Et voilà, on est arrivé à la fin de notre émission. Laissez-moi dire merci beaucoup à Numbumba. Et pourquoi pas Nengwa Kengeben, là je vois encore Nengwa Konde, je n'ai pas oublié Nengwa Samba, la Ibanda Bay. Oyo, tout ça, qui n'a pas encore été là, Yakobi Misa, ma bomba mi, oyo, tout mon cause à Pese Libiso, Anzela, Yakasa, Nzete, Pembumba, Namboko, Nomi, Bale, Otolobeli, lelo emoro yu de pena mai auto bimisi susu na kati ya diabetes ozali na bokono yango ko hesitete koma benga na tina ya lobby konayo la santé na pas de prix et pa yo wapi to yamba maki elongo na papa na biso ingénieur yende yamba ki biso na esika ya kitoko bo lobby bongo ingénieur Robert mon pépé ya Matondo mingi na moto wa sunga kibiso kolonga. Mosika ya mboka kino kokoma awa. Balobi papa na biso mbemba mokumbi ya solo solo pe na pesi mbote mingi. Na baye bonso oyo botele maki nantina ya kotala mai oyo. Ngayi na bino, tokutani mikolo mizaliko ya benga papa benga mama. Aïe!